Sikoyo ba Grace Mbizi mpe baza na bato ya kala bakaduka deja, moto abalaka na ye ye te. Tala kuye babotisi babotisi ye mwana na 4 tata, ba 4 tata ngo mpe baboya na bango zemi, moto andima zemi wana aza te. Sikoyo bamoni yo Carine Mokonzi oyeni okala te, oyeli biso uniforme oyo na obala, nani akolinga yo hein? Grace Mbizi ye wana mpe aza kaka na mabele obeta zeke heure nyonso natala nyonso libala Carine eza nde ntango amoni kaka ezala bien alaki mama bebisa. Est-ce que yo Carine oyebi yango te mibali ya bafantaisie ebele bazala baventurier? Oh, Karine sikoyo eloko moko ezoboma fiere na ngai nde mayele ezalaka mokie oyo mayele moke moloba moni motu na vie so ozoloba mingi fo oyokaka mpe mingi. Karine oyokaka te, olobaka ebele. Tigre ta mobali na okombo tigre, eh mobali tigre, est ce que mobali ya bongo mpena osala makambo ya bien mpa na yo? Niveau soni oyo oyokisi biso na Chantal Bola monoko solo akomi na niveau ofinga yo Chantal Bola no illettré no ya pamba, ah, illettré moko ya pamba pamba, ayebi la date de naissance ya mwana na ye te. Balongoli oyo depuis nini, oyo depuis Belgique na biloko na yo moko ya ndako baye na yo ti na Paris. Ale tigre aboteli yo incompréhension, aboteli yo biloko ya ndako yango. Tigre mpe natuna, banda kala na yo ovandaka na poto, ozala nini na biloko ya ndako te? Eh, Karine, tala ndenge Karine okomi jenda tigre ongala baron autorité morale. Tala eloko tigre asali yo. Siko tigre tobengi na mpo yo autorité morale bakweyisi yo na se. Karine, nga naza na Karine, zoka baexemple ya bajeune fille baoyo mpena babima mwa basere moko boye baza bien. Siko ndeti bino na bino bafille bosalaka barando na internet, moto mobali abala na mbongo ne aza te. Banda na Chantal Bola, o Manuela Kitoko, o Chimene, o nani Anelka, bino nyonso bofutaka mibali me basi ya pembe. Tala niveau esopaka bino. Tika wana telemi mabe ape azalaka mpe na libende na likolo. Karine, olandi nini? Libende wana atiaki na likolo oyo atambolaka tengu tengu. Oh, sikoyoki ezwa bato. Tigre azalaki ne mpe daa na prison, garçon moko basala 20 ans de prison abimi. Yo nde moto aye kolongola ye botutu ya prison, botutu wana auti na yo na prison, aye kolongola yango na nzoto na yo Karine. E Karine, Karine, tala niveau mwasi ya libabe oyo yo moko mibimisi na internet. Bonjour, bon après-midi à tout le monde. Ça dépend ya Herbe émission na biso. Donc, bo consommer pendant émission makasi po le na kanda kosakana te. Myriam Makamba aigle jeune na bomona nga boye te. Sœur na nga jitu jiba meka un peu kolimbisa nga po mona ke Myriam aza impoli, mais naza impoli te. Na yo opesa juste conseil na ba sœur na biso internet, bozo vivre bien te. Tala niveau soni bolinga bo bando yokisa biso. Ndeti ba ba sœur lokola ba Karine Mokonzi. Bo vivre mabe makasi. Hein? Bomeka na koexcuse nga basponsor officiel na nga, mon papouche Mozele Petit Soza, Albert le millionnaire, nabosani yo te, Betukiala Yohan Zalana na Myriam Makamba ekende beki tata debunde espoir asuka. Bokonsome mpena émission, nayebi ke epesa bino kitoko mpe epesa bino makambo bokosepela nango makasi. Karine Mokonzi, tosolola na osere na nga. Peut-être yo mona lokwa moto ozonga na age ya 20 ans, olingi mobali na yo, mobali na yo bolingani na privé, comment yo omemela biso na internet oye oyo toosala mariage? Est ce que moto ya liboso asala mariage na mokili eza yo? Est ce que banini banini bacommune ya kokende kosigne bamikanda ya mariage bakangi yango? Oh, yozoyela biso makambo mo boye ndiri makambo ya sika, nzwana eza na makambo ya kala depuis bakoko na biso bato basalaka bamariage. Yo oyebi tigre ta mobali na okombo tigre, eh mobali tigre, est ce que mobali ya bongo mpena osala makambo ya bien mpa na yo? Ba age bino boza nango, bokozwa mwa batonton moko boye, eh bozwa lokola ba Blaise mona porte monnaie magique, bozwa lokola ba gaz ngangu lumière ya vinduku. Bino bamibali ya bongo bolingaka bango lisusu te. Donc yo mobali kafa asala paquet mwa tatouage lors mobali nde wana na age nini? Karine Mokonzi, tala niveau ya soni oyo ozoyokisa biso. Biso nyonso bayebi ke baaigle jaune bakotelaka Karine, bayebi ke baaigle jaune baa baminoko ya Karine. So esika oyo baoloba mabe ya Karine, nga Miriam na olinga yango te. Siko tala niveau polisi biso, hein? Tala niveau polisi biso, niveau soni oyo oyokisi biso na Chantal Bola monoko solo akomi na niveau ofinga yo Chantal Bola no illettré no ya pamba, ah, illettré moko ya pamba pamba, ayebi la date de naissance ya mwana na ye te. Mwana na 28 akitisa ye 19 mpo na nini? Zoba bourike, ayebi eloko te, azofinga yo Karine mpo na nini? Oye na buzoba mobali mo oyebi ke komona tigre baza genre mibali oyo babalaka nao basi. Oyo nalalaka na tola mobali, sikoyo lelo komola na coussin mpe na ndako ya bato. Tala niveau, tala niveau soni oyo oyokisi biso. Siko coussin wana ekomi sikoyo na ndako ya bato, mpe ndako wana ozovanda wana mwa boye ezalaka mpe na bamayele, mpo ozalaka no mayele te, omona mpo ozoloba bilobaloba, bakoenregistre yo jour kaka oninga otia monoko nde ya Miriam Mokonzi asalaki yo. Alors babimiseli yo bavose, balongoli yo depuis nini oyo, depuis Belgique, na biloko na yo moko ya ndako, baye na yo ntina Paris. Ale Tigre aboteli yo incompréhension, aboteli yo biloko ya ndako yango. Tigre mpe natuna, banda kala na yo vandaka na poto, ozala nini na biloko ya ndako te? E Karine, bachinois bakangiseli yo mbongo, bana membre bamoni pasi, babimisi bambongo na bango, batindela osomba biloko ya ndako, okangisi yango mpa mobali. Tala niveau soni oyo ozoyokisa biso, mani, hein? Oh, moni oza mwana moke te, mpo bino bozotrompe makambo boye ndeni? Est ce que bino boyebake boleka ntango Wera? Est ce que Wera ayeba lelo akobeta mpe Formidable mpe kangi nango te? Ayebaka yango. Tala lelo Wera akoma osenga abeta featuring na nani, na nani, na bina file. Est ce que Wera mpena lotaka Wera koyemba na bina file ndenge mwana na bino baseya na biso? Bomona lokola bino kaka boza bozoyeba te, biso mpe babina file internet mpe tozoya jour tokosimba makambo. Bino bawera bolali. Oh, bino bomona lokola internet oyo bokotia yango na mapeka, bokende nango ti wapi? Nzonde biso babina file internet mpe tozoya, tokozwa makambo. Ose comporte, soki libala epesameli yo, bala. Batonton wana oyo batikala bango moko bahomme seul na nini na poto, omonaka bango te. Bino bomonaka bango te. Bino kaka kobimisa biso mibali moko balors, mibali moko ya boye, ya bafantaisie ebele. Est ce que yo Karine oyebi yango te? Mibali ya bafantaisie ebele bazala baaventurier. Oh, Karine, sikoyo eloko moko ezoboma frère na nga nde mayele ezalaka mokie wa mayele moke. Moloba moni motu na vie, so ozoloba mingi, fo oyokaka mpe mingi. Karine, oyokaka te, olobaka ebele. Yo wana ozaka, soki omoni likambo, ozwi telefone otie. Olingi mobali soki asalaki yo ndenge nini na butu, ozwi telefone otie, obandi kopesa biso bamakambo nyonso, tozoteka plan nyonso. Siko bagrâce mbisi mpe baza na bato ya kala bakaduka deja, moto abalaka na ye ye te. Tala kuye, babotise, baboti ye mwana na 4 tata, ba 4 tata ngo mpe baboya na bango zemi, moto andima zemi wana aza te. Siko bamoni yo Karine Mokonzi, ye nokala te, oyeli biso uniforme oyo na obala, nani akolinga yo, hein? Grâce Mbisi ye wana mpe azaka na mabele, obeta zeke heure nyonso. Natala nyonso libala Karine eza nde ntango amoni kaka ezala bien, alaki mama bebisa, babebisi. Sikotala yo wana obatami, okomi o nalingi te moto afinga basemeki na ngai na banani na ngai basemeki. Karine, tika basambla, luka Nzambe, luka tonton moko boya bala yo. Tika basambla, baage na bino eza baage ya basambla lisu te. O Karine, eza nini? Bajael Show bango jael so akomi na bana mibale. Grâce Mbisi mpe wana, malgré mwana aza na tata te, maza kaka mwana na ye, mwana azalaka na ye ya mama, hein? Bachantal Bola bango na kala te, Chantal Bola azozwa bakoko. Yo ozomemaka makambo no lokola mwana moke ti wapi? Okonvivre na kimwana moke ti wapi? Bana mike bazwi ata nde bakomomanke bino barespect. Bagrâce Temo lelo oyo bazalaki lokola bana misala mpa na yo. Lelo Grâce Temo akoma avandi na bamanike de jeune, afingi yo, asilisi. Ale biso mpe baoyo tokoya, tozopesa kaka conseil: mami, se comporter, mami, se comporter. Longa mpa na osala émission molai te, naopesa mwa conseil mwa moke, mpo ozomibunga makasi, ozobunga rumba, ozomiyeba oyo ozalaka te. E mami, tala na age obanda makambo na ane nini, bakibwisa mpipa biso tozalaka. Sikotala lelo biso toye, yo mami oza kaka ozoyeba te ke ndenge naza mpe boye, nga na kolongwa. Bana mike mpe bakosala nini? Bakoya, ntango bakoya bakuti nga kaka. Biso tokoko mpe na internet, mokolo na mwana moke mo azala na ye eza te. Donc biso nyonso tokóma kaka bamikolo, biso nyonso mpe tokóma kaka bana mike. So tomoni yo mokolo ozobunga, nakoya nazongisi yo mutu. Nde nsima nazala nanga na fanatique no makasi. Parceke eloko oyo osali, soni oyo oyokisi biso, donc naoyeba te na koexplike yango nani, tomona yango ndenge nini. Libala eza eloko ya secret, eloko ya sika na internet oyo ngo osalela biso, namoni yango te. O bato babalaka bamariage, Karine oleki bao na nini? Ondima ete ke na vi moko obala yango, osala ba biloko wana osali. Siko tala niveau bakomisi yo ye wana, tia siko okiti banda oloba, hein? Yo olobaka ti makambo ya rite misamo, otiaki kiti ti, tia kiti na cuisine, banda oloba. Omoni, tala place osuki. Baya mikolo bozomiyeba te nini tokosala, tokosala nini, age nakomi nango fo naza mpe na mwa tonton na nga nde tomona basiere na biso bajetu jiba bazali. Ozo comprendre se yango baa na Luanda, Luanda ekomi na moto, me mobali afutelaki nzaka 100 000 kwanza par mois. Eza donc eza pamba te ya bongo ezala te. Bajeune fille ebele bazoluka yango, baozwa yango te. Mpo na nini? Aose contrôle, ayebi ke age yango nakomi nango eza su age ya baje te, fo nazala na tonton na nga moko boye wana aopesa nga makambo. Siko yo ozoluka tonton te, siko mbongo yango mpe fale ezalaka yo moko osalaka yango. Siko bachinois baozwa mbongo na bango euti Congo, baye nango mpa na yo Karine Mokonzi, somba babiloko ya ndako, somba bamateriel mpo ozala bien. Alozwi biloko wana, ozwi tigre, okotisi ye libala. Tigre mpe tema lekeli yo na mayele, ayebi ke moto oyo so na bino akende ne boye, tokende boye, tika namema ye na poto pene, namema ye na Paris. Amemi yo Karine Mokonzi ti na Paris, alazwi biloko ya ndako, asali nini? Abloke yango. Tigre mpe azali na biloko ya ndako te, amoni yo mpe jenda na ye ti akende bongo. Tala ndenge Karine okomi jenda tigre, ongala baron autorité morale. Tala eloko tigre asali yo. Siko tigre tobengi na mpo yo autorité morale, bakweyisi yo na se. Karine, nga naza oza na baerreur ebele na corriger na mwa moke. Karine, oyebi ke ozala na bacompte à rendre na bato ebele. Bato ebele balingaka yo te mpo ndenge oza nosopanaka mabe. Yo kozala na mutu moko, bebaka na mutu ntina suka, oyebaka te ke fo na garde bande na nga nde nabebani na motu, tosuka na mwa mopanzi ke lobi mpe tokosolola. Yo so obebani na motu, obebanaka motu mpo donc ti motu kaka koma na suka ke un jour fasalo mabe. Yo finga wata oyo wata akalikilaka yo, yo yebi yango. Ofinga nani tono tono, elo erreur grave yo osala na vino Karine. Obanda kofinga Kofi, obanda kofinga Kofi. Kofi aza ne papa buzoba, ayeli yo oyo biso na biso bamikonzi tosala nini clip. Tala clip bosala ta sikoyo banzembo Karine nani mopawa ayembisa yo. Est ce que banzembo ya bien place ana ayembisa yango oyo bokamata yango bosokola? Est ce que nzembo mpena moto akoyembisa moto yango wana? Donc abimisa yo pamba pamba, makambo nyonso asala yo yango ayembisa yo sikoyo na clip, mais omona nango normal. Karine, yango ere mo bato bafingaka Karine na mayele te, baka na bango na raison mpo oza mayele okoka te. Oza seya na nga, me nalingaka ona mingi. So omoni ngai naoloba makambo ya boye, naa na pasi Karine, naa na pasi akosakana te. Namona sere na amona alingaka mingi, bakomisi eti na niveau oyo bakomisi yo, Qu'est-ce qu'au niveau nini bakomisi yo, oloba nini? Okoma ovanda na ndako ya bato, tolo oyo bandeki kobetela tolo, tolo ya mobali na nga, nalala na tolo ya mobali na nga. Sikoyo lelo okoma olala na coussin na ndako ya bato. Coussin ya tigre ke wapi? Ezongi epa malien. Karine, olieke osalela ndenge obongisaki ndako ya tigre, osaleli tigre makambo nyonso, mama na azosouffrir, aovanda na bagenre tobenga yango bacave, bandako moko boye ezalaka mwa ndako ya 10 chambre, mutu na mutu na chambre na ye, bosalela cuisine moko, salon moko. Sikoyo na mpasi oyo ozali nango, soki obongisi ndako ya mama na yo, soki obongisaki ndako ya mama na bino na baproblème ekomeli yo, omoni te olingi okevanda na mama bino à l'aise, mpo mama bino alingi abomba secret na yo. Siko place wana yo ovandi, yebango Karine, jour okolongwa, basecret esala nini? Ekobima. Ozo comprendre? Siko tala, nga nayebi nano ndenge eza na mwana mwasi asalelaka mama na ye. Mwana mwasi azalaka esclave ya mama. Mwana mwasi aza na mpona kobongisa vie ya mama na ye, mpona kobongisa. Soki mpo obota mwana, ozobongisa na vie ya mwana na yo, mais yo koma osalela mibali. Yo mwasi ndenge okoma osalela mibali, eh! Ah, nzambe na nga Karine Mokonzi, namona ata Fabio Dance natindelo mpe na ye mpo olingaka mibali ya bongo, opesela ngai makambo na suka nango vie tokabola. Alibere nga mpe mike na ngai, yo mama na moto, yo nga mpe aso na ye na ye mpe na bakota na bato tindelo bajenda mpo mpena ofutaka mibali makasi. Karine, soki ba exemple ya ba jeune fille baoyo mpena babima mwa basere moko boye, baza bien. Siko ndeti bino na bino bafille bosalaka barando na internet, moto mobali abala na mbongo ne aza te. Banda na Chantal Bola, o Manuela Kitoko, o Chimene, o nani Anelka, bino nyonso bofutaka mibali, me basi ya pembe. Tala niveau esopaka bino mpe boyokaka soni te en direct. E nde na boye naokende osala boye, nazozongisa boye, naomema mobali na nga, okasa lokola baokumisa baomona mbala moko fia libabe. Tala fia malédiction oyo bino bozali siko ebele ya pembe wana ya nini? O ozwi makasi, obeta bapati ya chokono makasi kaka mpo ofutela yango mibali. Tala mosala boya nango, baninga babetaka bapasi wana mpo mibali bafutaka bango, me bino bofutelaka yango mibali. Tala niveau soni. Yo moni na préféra kovanda na sœur na nga jetu jiba ye ndenge aza na mwasi ya pembe osanti mpena botambola na sœur aokatakata kaka. Sœur kabelanga ata mwa boye Myriam so muti kasha ke kata na na confiance no petit nango oyiba te. Siko yo Karine nga soki Myriam na nasenga yo okoboya mais soki bonheur aye osala nini opesa ye. Oshika bosanga ye okopesa ye carton mpo ozoyeba ke bénéfice no kuna esali nini ezali bajaka balors mibali yo olingaka nde bango wana eh Karine Karine tala niveau ya soni tala niveau esopi yo eh Karine ah Karine eh, Karine ndeko nini wana koluka aza na balors ebele na pake na tindele Karine Karine afuta na ye ye ah fo bonheur akende mposa mo mpo bonheur aleki tigre nao na kitoko mpo tigre wana telemi mabe ape azalaka mpe na nini na libende na likolo Karine olandi nini libende wana atiaki na likolo oyo atambolaka tengu tengu o oh, Karine wana aza ebembe ti tolo o oh, mobali moko azalaka nde na libende na kati ya likolo aza na problème aza na kazu babengaka ni kazu suspectu eh poso na bino cube kaka boye makambo ebebi oyo bitumba boye tika kobunda te wana eza nango kaka tolo moko boye nalataka polo esala nini mwa chemise evanda eza ya bitumba te e tabakari Karine ozwi ebembe otie na ndako yo okomisi ye mobala malonga ozwi nyonso ya yo opesi ebembe mpo tigre aza ebembe aza cas suspect oyo biso na Angola tobengaka cas suspect mpo soki bobunda ne leta si ayebi ye ti moto oka batigre soki aza ezala kuna yo moko oyebi soki olobi osimba ye leta akokanga yo mpo aza na baproblème na nzoto aza na corps étranger na nzoto na ye tala Grace Mbisi nde akomosakana na yo parce que niveau Grace Mbisi akomofingela yo Karine Grace Mbisi aofingo makasi okoloba lisusu te te niveau soni oyokisi biso par rapport à âge Karine Mokonzi obanda âge obanda vie lelo te obanda vie kala âge okomi nango ozo comprendre te eh age okomi nango okomi ndango na ba age ya kimokolo makasi ozokendela na menopause bala luka, luka, luka batonton sel oyo bazalaka na poto omonaka bango te hein? bagarçon bazalaka bango mo bafie tonton wana basi na bango bakufa karine yo omonaka bango te yo ke fo donc yo foyela biso kaka bachinois oyela biso kaka tigre tigre yoka nao motu nkombo tigre orse eloni na vie ezala ata bamuze le petit to ta basos albert eh, les jeunes millionnaires bagarçon ya bongo garçon moko atambola na bakara mystique na lwanda sikoyoki ezwa bato tigre azalaki ne mpe daa na prison garçon moko basala 20 ans de prison abimi yo nde moto aye kolongola ye botutu ya prison botutu wana auti na yo na prison aye kolongola yango na nzoto na yo karine e karine karine tala niveau mwasi ya libabe oyo yo moko mibimisi na internet omibimisi mwasi ya libabe makasi apres oyo oswani oyo oloba suni ata ozonga na tika tika sasali lwa makasi mpo mwasi na ye wana yo oleki na kitoko ani bien te ani bien te ata moke ani bien te karine yo oza kitoko koleka mwana mwasi wana mais ce tala mwana mwasi wana niveau akomisi yo eh? te sikoyo ndenge obimi mwasi ya libabe mwasi wana abimi fille de chance biloko na yo karine mwana mwasi wana koma osalela yango mbetu na yo karine mwana mwasi wana koma olalela yango na tigre osutuka mpe akomi na zema tigre kaka na mbeto oyo osombaki sikoyo kimokonzi na yo eza wapi kila baron na yo karine eza wapi Voilà bato na nga nyonso bolinga Myriam Makamba Aigle Jaune oyo na ye na kanda mabe mpo basiere na biso internet baosala lokola bato moko bamiyebi te donc émission na biso mpena ekomi na suka bokonsoma ngo vraiment kitoko mwa ya moke oyo namemela ye Karine nalingako mingi eyaka juste conseil mpo mbala nsima so ozwi mobali silana na mobali na yo na privé yela biso nde surprise biso tokoma olinga ba surprise tolingaka lisusu te ke oyena ndeti so totali sere na nga oyo Bella ballon d'or akenda mpe poto mwa kala nde alakisa biso mobali te aza na mobali na ye donc basalaka balekisaka nde bapasi ebele ma mobali na misali mamutika asali eza te ozwi mami na ngai nani euh, sœur na ngai oyo nani Bella nani Soleil Kalombo banda kenda na Turquie avanda na ye akanga makolo na ye aosala vie na ye mobali asala nini azalaka mpe na babiloko ne moko ya bor ya ndenge nsima ya kobombama akolakisa na écran te mpo baza na na baprojet malonga te sikoyo yo mobali moko ozomona de aza na libende ne na likolo aa na mwasi na ye asali na prison 20 ans atali mpe karine koto karine ane mayele akoka te bato mpe bakotyaki eti kende pa karine omoni karine ndenge aza wana karine akane mayele te bamibali lokola bino nde karine alingaka so oke kuna okorekipere babiloko ya ndako. Consommer pena mpena émission oyo na bandako na bino, nayebi ke ekosala bino kitoko mpe makambo. Mais oyo akozonga o mwana na manke Karine, mpo nga na manke Karine te, nga alinga Karine makasi. Eyebi babitumba nga na bunda na Lwanda mpo na Karine, nabetaka bamasolo ya Karine makasi. Donc siko tellement tomoni mami na biso mayele ezalaki no ya kokoka te. Mami na biso ya moko akendaka nde lokola kizengi, ndire zobazoba moko boye, mpo mwa mwasi mpe so ozoloba ebele ekomisa motu mpe ndire zoba. Yo moni nga na ye tant que chinoise naye kopesa mami conseil. Boconsommer émission oyo, sere na biso Rols Ndimbu motema, papa Moshi Lipasa na États-Unis, napesi bambote ya ebele oyo bapeti na solola bapeti no esala bien. Mpo na lelo namoni ke tosukiana, mpona na kanda makasi na olobi ebele te, mpo na yo gafe. Ciao, bisous, bye.